Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka mpo na biso na bana na biso. Humanisme. Bonjour, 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 bonjour. Balandi nyonso ya mama BBC, ba bonjour na bino, ba bonsoir. Et dépendre na heure bokoyamba video na biso na bandako na bino, bolimbisa mpo na voix, bolimbisa, voilà. Bokota tosola mwa moke, nazwa bino vraiment minute ebele te, nazwa vraiment bino minute ebele te. Bokota, bokota. Bokota nanu tosola pour quelques minutes. Pour quelques minutes, j'espère que non. Boza bien, la grande famille, j'espère que non, boza bien. Biso pe par la grâce. Bokota nanu tosolola. Nasepeli juste dans na humanisme. Ah oui, hein, faut koloba. Nasepeli vraiment na humanisme ya Dinana la douce. Famille Libota, ngai sans vous mentir, lobi nazongaki ndako retard. Alors mpo na film na biso naotala yango 6e épisode na biso, tolamuki na 30K, mais nanu natali te na sisa awa comme ça nde naotala. Lorsque nazoya na deuxième émission na nga nde tokoyeba kolobela. Mais je sais que non, il y a déjà, nayebi déjà que il y a quoi, mais Poutine peut-être afongoli déjà G na kati ya film wana. Voilà, bokota tosolola. Je crois, la grande famille, c'était hier, on a tous vu ba publication ya fille oyo abandaka kojouer epa Dinana et maintenant là, présentement là, azojouer epa Sila oyo akoma soki Bombo. Et voilà quoi, na nkombo ya totanga kaka na nkombo ya Michou. Et voilà, et biso nyonso toyebi ke non, toyeba ye epa Dinana et sorti na ye epa Dinana, ake kointégrer groupe ya Sila et toyebi ce qui s'est passé ti lelo et ce qui se passe, toyebi. Et voilà, hier on a vu sur les réseaux sociaux bapublier soi-disant que non, akufeli papa na ye. Oh, papa na ye, ok, papa na ye. Je crois bomoni mpe photo na tie wana, bato déjà bayebi. E ka ndenge ezalaka, bavideo etamboli, baartiste comédien oyo bazalaka na ye close bake kose présenter kuna na soi-disant mama na ye Sila Mawelisa, akendaki mpe mbango kuna. Et voilà quoi, bon, on peut dire que non, relation ya ye na Sila esi ekomi close makasi e toza na eloko tokoloba te, totala kaka na miso. Voilà, eloko esali ngai nasala analyse na ngai, nasala émission bien, nasala sortie médiatique, eza nini? Eza juste humanisme ya Dinana la douce. Dinana la douce, na page na ye ya Facebook, elle a au moins présenté ba mes condoléances na ye na famille ya Michou oyo azalaka artiste na ye e atik alongwa. Vie ya baréalité oyo ezoleka na monde ya baartiste, vie ya depuis mwana wana abima pembeni ya Dinana, tomoni bamanquement ebele ya ebele, tomoni bamanquement ebele ya ebele ya ye Michou envers Dinana. Lorsque nazoloba bongo, eza mpona nini? Ah oui, hein? Voir Dinana kopublier, atali même pas. Atali même pas eke mwana oyo amanka ye ya trop, ya trop, ya trop. Atali yango te, asali nini? Bomoni, atali bêtise nyonso te, mais asali kihumanisme. Je crois soki tokoloba que non, baéducatrice ba ya masse eza badinana, bapoutine de l'écriture, franchement, mpo soki totali mpenza na kibomoto na biso mpenza, ndenge tovivaka, na ndenge mpenza motu mpenza azalaka ya que non, azongisi mabe na mabe, peut-être Dinana ne pouvait même pas koprésenter ba mes condoléances na ye epa nani, epa mwana Omishu. Eza eloko moko oyo elekeli nanu nga personnellement, mais j'ai appris na nsima wana. E Dinana alakisi grandeur. Tokodemeurer kaka na bafutilité te, tokodemeurer na barancune te. Il n'est pas dit que non, Dinana, lorsqu'elle a fait ça, elle est faible ou encore elle a encore besoin ya mwana yango azonga pembeni. Je ne pense pas. Et sûrement, je sais que non, akozwa mpe baretour na bato mosusu ya bakwiti oyo ndenge bazalaka na bamakambo na bango ezanga ntina wana. Tokoyeba pa. Donc Dinana alakisi level, état d'esprit. Ah, éducatrice ye wana ya masse, eza likambo ya moto akufi, amona ye peut-être mpe basolola vike, azalaka na mwana ne pembeni, sûrement ayebaka papa na ye, sûrement basolola. Mais mutu wana, papa na ye akufi, ye alakisi kibomoto. Combien de fois awa tozomona sur les réseaux sociaux ou encore na communauté na biso, encore na monde ya baartiste, combien des artistes bazokutana na basituation ebele ebele ya koloba que non, oyo akufeli, oyo boye, oyo boye, oyo boye? Tomona ata Sila aposte ata ya koprésente mes condoléances, tomona te. Tobandi nano, ata baza ebele, depuis kaka bandini mosala na ye wana, depuis akoma kobouder baartiste. Tobandi nano na artiste monene oyo akufaki mpe ya sonam, Jani Fai. Je sais pas, peut-être bino soki bomonaki, mpo nga mpenza na bapage na bango nakotaka te. Loba peut-être que non, en passaka ndenge ezala baTikTok, ndenge bakoma kokatakata bapage sur Facebook et voilà, nayebi te soki apublia ata ya koprésenter peut-être monde na bango mes condoléances, famille ya nani, ya défunt nani, aprésenta te. À part wana, tomoni soki toyebi, toloba ata ya récent awa, oyo ezalaki liwa, ezalaki récemment awa, ezalaki ya mama Aboli, voire même ata na page na ye akoma te ya koloba que non, nazoprésente ba mes condoléances na ngai na groupe Salongo, na groupe ya mama Aboli. Asalela yango te. Naoloba ngo eza juste humanisme, sens ya kibomoto. Belvi ndenge aza wana, ajoua, nayebi te, je ne pense pas. Est ce que Belvi ajoua ata na bamama Boli wana? Bokomela nga soki Belvi ajoua na mama Boli. Bon, je sais pas trop, mais elle s'est au moins présentée na matanga ya mama Boli, jour ya veillée mortuaire, azalaka présente. C'était quoi? Ezalaki ya koloba que non, baza baicône na biso na mosala oyo, je dois fouler mes pieds là-bas. Ok, na eloko wana ya compassion na kati na yo, kibomoto na kati na yo. Sikoyo yo oye kobimela na matanga ya mama Boli, oye wana na bapantalon, soki bapattes d'éléphant, yo wana on dirait ozoya catch, bato bazolanda yo wana na nsima, on dirait ozoya catch. Edingwi kaka, edingwi kaka. Nake nakoti na bacommentaire, je dis non, naosuka na kotala kaka publication te, que j'aille d'abord voir les commentaires, comment est-ce que les gens bas'exprimer na publication ya Dinana. Mais non, les gens, bato batikali bouche bée ya koloba oh. Ça c'est oyo nde vraiment sens ya kibomoto. Et c'est par là je me suis même dit, nalobi, oyo mpenza nde éducatrice ya masse. Kotala la fille oyo aza pembeni na ye abetiza Dinana, la fille abetiza Dinana, la fille andimaka Dinana te, la fille alobaka non, sa maman c'est Sila. Donc nde eloko elekeli ngai, mais na tire leçon epa Dinana nde kibomoto. Betise ya mwana oyo liboso ya Dinana, bandeko, eza personne oyo akondima yango, akondimaka yango, areconnaîtraka nanu te. Dinana moto abimisa ye, areconnaîtraka yango te. Tolanda. Vie artistique, tokoyeba parcours na yo en tant qu'artiste, na abimisa yo, oya na nani, parcours na yo bande bandeli ti esika Micho aza. Est ce que Micho akobetela biso vie na ye artistique? Micho, je t'ai posé une question: est ce que okobetela biso vie na yo artistique, esika oya, esika owuta? So moto nyonso ayaka na motu, moto nyonso aka moto asimba ya liboko amemi ye. Micho, est-ce oya yo moko? Est-ce baya na yo? Nani yango abimisa yo? Outa wapi? Ta vie artistique, est-ce que tu peux nous parler ya parcours na yo étant qu'artiste, Micho? Micho? Ah mais on dirait que c'est sensible, la question. Micho, ah ben c'était vrai en plus. Ok, je respecte ta Famille, bolandi la façon dont la fille azo répondre. Aboyaki korépondre parce qu'on t'a demandé, c'est juste une question, parce que question wana ezangaka te na bacomédien. Parcours, batunaka toujours parcours, mais avandaki kimia, elle s'est tue, elle s'est tue, aboyi kolobela parcours na ye, kuna uta, kuna autela. Or biso nyonso toyebi ke non, auta epa Dinana la douce. Esuki wana te, aniyaka mpe Dinana, elle ne connaît pas Dinana, aza mama na ye te etu etu. Tolanda. Ok, je respecte ta décision. Après esika oyo obima, est-ce que tokoyeba ascension na yo depuis après esika obima ti lelo, Regina Daniel congolaise? Mais je suis la fille de Sila Bissalou Beckham Aigle Pomba, sainte connue de tous. Juste après esika obima? Naza mwana Sila Bisalu Beckham Aigle Pomba Scène. Juste après esika obima. Que bino nyonso boyeba ngai. Mais si ce n'est pas Sila. Maman, je t'aime. Ta fille t'aime beaucoup, maman. Maman, tu sais combien je t'aime, non? Na SB ozala nani? Naza chef. Chef. Luba. Je suis la cheftaine de toutes les filles de SB. C'est moi la chef. Ok, mais ndenge Nasepelaki na insistance ya journaliste ya Yvette Kalombo, parce que elle insistait na koinsiste wana, c'est-à-dire que non, azolinga kozongisa invité na ye ya koloba ke non, toyebi place outa. Mais lokola aza journaliste moko bon, arespecte na ye opinion na ye e baavance. Parce que problème na ngai eza nini, la grande famille? C'est juste la publication ya Dinana. Je sais que non, deux trois abakwiti baozanga kosala émission te mpona kofinga Dinana mpona publication oyo ka ndenge nalobi. Mais alakisi grandeur à esprit, alakisi combien elle est maman, alakisi combien elle a un grand cœur, alakisi combien elle sait vivre na kati ya société, alakisi ki humanisme, ki bumoto. Bref, alakisi kibomoto. Alakisi vraiment kibomoto. Je sais pas, bandeko. Asali mabe to asali bien? Parce que na monde yango ya baartiste oyo eza monde moko, il faut toujours kobendaka mokila. Geste oyo Dinana asali, je sais que non, ata ndenge akomi wana, ye aprésente mes condoléances kolanda na moment oyo bazalaka na mwana oyo, et sûrement ayebaka mpe papa oyo. Eza na bamakambo mosusu naolinga oloba, mais nazo retenir kaka parce que voilà, on ne condamne pas. Toye kaka mpona kolakisa bato kibomoto ndenge ezalaka. Yango wana dans la vie, yango nazo préféré na préféré ata Linda mille et une fois. Linda ata lelo aza lisusu na Sila te, akóma kojouer par-ci par-là. Linda ata na émission, soki batuni ye en passant, abengaka toujours Mama Sila. Lorsque j'étais chez Mama Sila, lorsque j'étais chez Mama Sila. Bafrançais ebele ebele, na éducation eza te. Bafrançais ebele ebele, éducation eza te. Vidéo esalinga mpasi. Elle n'a pas voulu même citer le nom de Dinana. Elle n'a même pas voulu à mentionner kombo ya Dinana. Mais Linda citaka. Malgré tout oyo basala Linda, malgré nyonso oyo basala Linda, oyo Sila asala Linda, abenga bato, abenga mpenza bato, bozwa ye te, bobenga ye na bafilme te, botika ye wana aniokwama. Ti lelo aza na mpasi wana, mais azongisaka ascenseur wana ya koloba ke non, Mama Sila, lorsque j'étais chez Mama Sila. Respect. Mais oyo mosusu oyo eza donc nayebi te, mais quelque part na ye Sila, elle appuie ça ya bamanke Dinana. Qu'est-ce qui manque ke non, lobi mpe lokwa déjà aza déjà mbuma mabe ya koloba ke non, amanke nanu mutu oyo abimisa ye? E lobi soki alobi abalukela o mutu oyo aza na kibomoto, mama oyo aza mutu. Donc je peux dire que non, kaka ndenge Esila oka aza wana na bana wana, il faut atelemela bango na bamakambo nyonso presque. C'est-à-dire que non, mwana oyo azoyeba faiblesse ya Sila nyonso, plus tard ezalaka faiblesse na ye, et plus tard ekozalaka faiblesse na ye. Pourquoi je dis ça? Parce que lorsque mwana azobima, toyebi ye Sila ayeba mwana oyo epa Dinana. Mais lorsque mwana azoleka, azoloba ke non, ayebi Dinana te, ye bato nyonso bayebi ye mpo na Sila et tout et tout. Est ce que Sila obetela yango maboko? Toyebi ke non, toyebeli ye nde epa Dinana, mais aye kozwa makambo mpenza koyebana makasi nde epa Sila. Mais toyebi ke non, aza produit oyo ebima epa Dinana. Tolanda mwa extrait oyo parce que on travaille na bapreuve, on travaille avec de preuves. Omoni mama biso ayebi yo we. Bonsoir. Bonsoir. Nzambe na ngai oyo namiyambisi nga moko, omiyambisi, namiyambisi. Nakota to nazela nano? Kota, puisque nazela. Maman, soyez la bienvenue chez vous, je peux dire. Wow, chez ma fille. Bon, balobi, mama ye oza mwana mbala. Oh là là. J'ai visité nga na mobali. Eh, maman, c'est une amie ça bon. Bébé, ça va? Ah oui, je vais bien, merci. Tu me fais pas la bise? Nino, ma caméra. Ah, caméra. Alors, donc, ma caméra depuis la marche. Caméra ici, déjà. Non, maman, mais passez directement à table. Yango wana. Wana. Ah, kita ya jaune. Eh, mon enfant na kuna. Yakoki wapi? Usiki kwa no? Eh? Ya. Yesu masiya tamoni biso bapaya, tozaka bapaya te, bozo bakosuka bongo babatonto ali lelo. Maman, vous allez prendre quoi? Du champagne, du vin, Nzambe na jus. Babi kobota elengi nakomi na bachampagne awa. Ah oui, hein? Mama na ngai ye. Maman, champagne, vin. Na age ya mwana oyo, elle devrait être sage jusqu'au preuve du contraire. Ata que non, azalaka lisusu epa Dinana te, elle pouvait garder de bonnes relations ou encore ba respect kaka. Ata soki akolinga kosolola na Dinana te, partout akoniata makolo ne soki il s'agit batuni ye sur Dinana, apesa matière te. Apesa matière te. Pardon. Bomoni vidéo, mais ntango bayambaki ye, elle n'a même pas voulu mentionner le nom de Dinana. Awa boyoki mama, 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 nayambi mama na biso, nayambi mama na biso. Ma maman Cécile, c'est connu de tous. C'est juste eloko wana nde tokuti kolakisa bato la personne de la fille. Naza kuna te na ndenge moko soki mpe ndenge nini. Papa na akufi, oui, ba mes condoléances. Mais esali pasi na mutu oyo abimisa ye. Mutu oyo ye alingi ata kotanga lisusu kombo na ye te. Donc aomona on dirait que non, soki mokili soki balobi babandela mokili. Donc azo ayini ata peut-être jour oyo ayeba Dinana na vie na ye. Parce que qu'est-ce que nous allons dire na publication ya Dinana? Tokoloba nini na publication ya Dinana? Na mwana oyo ovandaki na ye, na mwana oyo ozwaki ye lokola mwana, toboyi te ba parents pe kutu ndenge toza boye, tozala na ba problème, tokutana pe na ba problème na ba parents na biso. Mais na di, donc jusqu'au preuve du contraire atikali parent na yo. Parce que na 10 commandements ezoyebisa biso, 10 commandements ya Moïse ezoyebisa biso, les enfants il faut ko respecter ba parents. Respecte ton père et ta mère. Papa na mama no bazaka ba oyo baza biologique te, ata libanda respecter. Tant que obandaki kobenga Dina na mama eke esimbi te, place nyonso okende. Yaya ata mama no aza ndoki, okoloba nini? Okoloba kaka wana nde mama na nga. Okoboya ye te. Je crois bandeko boyoki point na ngai. Oyo na anglais tolobaka my point. Lorsque namoni publication, je vous dis tokomona awa baoya kofinga Dinana. Baoya kofinga Dinana. Or Dinana asaleli ki bomoto. Dinana asali ki savoir vivre. Peut-être pe soki pe Dinana ayebaki papa oyo te, nandimi te keno alinga publier ye. Lokola Dinana publié, a présenté ba mes condoléances, c'est parce que avanda peut-être 1 minute, 2 minutes na papa oyo, ou encore mwana a présenta ye et pas papa na ye. À part wana pe, eza juste kaka que non, Dinana elle est en train de reconnaître et a présenté mes condoléances. A présenté mes condoléances. Siko tokende sikoyo na ba commentaire. Na ba commentaire, bravo la douce, bien fait maman, mais pour ton respect, lela na mosika, kokende matanga te. Ah oui, eh, akoki pe kokende te, eh, à la logique akoki kokende te. Grandeur d'âme et d'esprit, ka ndenge nalobaki. La douce, nous sommes des Bantou, bravo ma star. La maturité professionnelle. Waouh! La maturité professionnelle, vraiment la douce de nous. Et mes sincères condoléances. Ok. Ah, sous félicitations, mère. Tu as bien fait. Mes condoléances à la famille en distance. Toboyi capture ya buzoba sur les réseaux sociaux. Kokende ata nga kutu pe na ondimi eloko wana te. Nga pe na ondimi eloko wana te. Bravo Dinana. Vraiment c'est une preuve de maturité. Quand ndenge émission na nga bomoni keno nasali émission na nga nde natoki na ba commentaires vraiment c'est ba commentaires okutu ekoti kala te. Mpo nga namonaki oyo eza ba 10 minutes, nga namonaki publication déjà 2 heures passées ya publication na page ya Dinana. Vraiment c'est une preuve de maturité. Que le bon Dieu te bénisse Dinana la douce. Vraiment bravo. Comme a dit la majorité, il serait mieux d'envoyer une délégation à ta place les jours du funérail. Même pas. Même pas. Même pas. Quand ndenge a présenté boye déjà c'est bon. Ça, c'est l'amour. Que Dieu te bénisse, Dinana la douce. Mes condoléances. Ok, voilà une grande madame qui a la maturité. Nos sincères condoléances. Ok. Tu as bien fait, comme dit la Bible, pleurer avec ceux qui pleurent. Mais faut pas aller là-bas pour ton respect. Merci là. Merci pour la compréhension. Vraiment, alakisi ke oza, olakisi, elakisi ke oza mature. Oza na maturité. Bravo ma star. Définition ya vraie chrétienne. Bozolanda la grande famille. Oyo likambo moko oyo Sila akoki jamais kosalela yango. Nasalaka ba émission na nga mikolo nyonso, nalobaka ke non, Sila azalaka na bomoto te. Bon, azalaka na bomoto te, bon, humanisme te. Elle n'a pas ça, elle n'a pas un cœur. Elle n'a pas un cœur. Et puis, Dina na façon ndenge a présenter boye, eza faiblesse te. Eza faiblesse te. Na moto aza mayele, a lancer éducation moko, a lancer leçon d'éducation moko boye na bato. Sikoyo c'est eza sikoyo na mwana wana na moment oyo a raisonner. Soki akozonga motu te, eza pasi. Tomoni place oyo Bella alongoli Linda na pasi oyo deja bazalaki basi batie ye, azongisi ye na marché. Tomoni place oyo Linda azo manquer motu te, tomoni te. Bella, elle a juste sauvé l'âme de Linda. Elle a juste sauvé la personne de Linda. Et azongisi ye na marché. Ye wana azo évoluer tranquillement, à l'aise, sans problème. Bella bloqué pe ye te. Atie ye privé na ye te. Po kotia privé wana ozoluka kaka bêtise lobi. Kotia privé olukaka problème lobi. A sauvé ye, atiki ye, a volé lisusu bien. Et Linda azoloba ngo butu lokola moi. Bellevue Sema aza héroïne na nga. Soki balobi babandela mokili, na ko préférer na banda carrière na nga na Bellevue. Mais lorsque Sila accepte de bêtises et pas bana wana, omona kino eza bien te. Eza bien te. La grande famille, bo aimer, bo partager. Nazoya na matière na nga mosusu. Comme ça, nalanda théâtre na biso. Dieu vous bénisse. Mam, que Dieu te bénisse. Dinana, tu es la meilleure. Neti nga nga pe na kokondane yango te. Mais attendez, vous allez voir. Baleza bakwiti bakoya. Bakoya kofinga Dinana pour na publication ou pour na pour ndenge ya présenter mes condoléances. Mais azongisi ka eloko moko boye epa Michou. Si il y a eu séparation, mais il y a eu de bons moments. Neti vidéo na uti kotiela bino, ezaki vidéo moko ya ba bon moment à part oyo baza ba place oyo babandaki kokutana na ba tournage chez voilà voilà. Mais la fille ayeba yango te, abosana. Ayebi Dinana te. Pour elle, présentement, elle ne connaît même pas Dinana. Ok. Ok, je respecte ta décision. Après esika oyo obima, est-ce que tokoyeba ascension na yo depuis après esika obima ti lelo, Regina Daniel congolaise? Mais je suis la fille de Sila Bisalou Beckham Aigle Pomba, sainte connue de tous. Juste après esika obima? Naza mwana Sila Bisalu Beckham Aigle Pomba Scène. Juste après esika moto obima? Asala que bino nyonso boyeba ngai. Mais si ce n'est pas Sila. Maman, je t'aime. Ta fille t'aime beaucoup, maman. Maman, tu sais combien je t'aime, non? Na Chef. SB ozala nani? Naza chef. Chef Muluba. Je suis la cheftaine de toutes les filles de SP. C'est moi la chef. Ok, mais ndenge Bolandi, mais aujourd'hui eke ndenge eke wana. Sikoyo na publication ya Dinana, place aza wana esali ndenge nini? Bandeko, nakoki oyebisa bino, tolingaka kogarder babonne relation, ata soki esimbi te, on garde seulement de bonnes relations. Mutu na mutu mosika, mais on garde de bonnes relations, parce que vie ebombelaka biso makambo ebele liboso toyeba te. Na motu oyo akosunga yo, soki otali, elle est trop insultée, elle est trop mal aimée. Mpe mwana oyo na communauté, elobaka bato batombolaka eza baleza bakwiti. À part les abakwiti, soki toke na réalité na communauté, aza mwana moko ya kobetela maboko te. Et puis aza mwana moko te tokolobaki no aopesa jeunesse leçon ya bien, non, po elle n'a même pas honte lorsque asalaka basortie médiatique na ye ya koloba ke non, nga na banda kofutela ndako dès de base. Ya de cela aopesa, otali age na ye, otali baannée oyo abanda kofutela ndako, mais c'est grave. Bref, toza kuna te na ye mpona condamnation te. Je suis juste mpona koya kolakisa bato, botala grandeur ya esprit ya Dinana oyo. Sila kuta okoki osalela yango te. Sila omona, on dirait que non, bakitisi ye. Botala kaka, azala na rando na mama Boli, non, mais akokaki ata kokoma ata message moko te na page na ye. Elle n'a pas fait ça. Soki asalaki yango, boyebisa ngai, je sais pas, parce que ngai nakotaka mpenza na bapage na ye te. Ok, bref, c'est au moins ça. Nakomi nanga koshite, natala film na biso, sixième épisode. Narataki yango lobi, natala yango comme ça nazongela bino dans 1 heure. Nazwa temps ya kotala film, eza na 43 minutes. Après na se préparer, naya na matière na nga oyo naoya nango, comme ça toyeba esu kosolola. Alors c'est au moins ça. Dina nalakisi ya personne na bacommentaire oyo akondamné. Atanga ntango namonaki yango, automatiquement nalobaki ke non, éducatrice ya masi ye oyo. Mbala moko eke mpe pasila lokola ye aza motu moko boye, azondire nayoyeba te façon azomemela vie na ye. Bref, c'était au moins ça. Dina na présente ba mes condoléances na mwana oyo areconnaîtraka ye lisusu te, na mwana oyo akóma kobêtiser ye, mais ye aprésente mes condoléances vu que non, aperdre papa na ye. Tokoloba nini soki eza humanisme te? Tokoloba nini soki ezaki kozala mwana Nzambe te, kozala chrétienne te? Tokoloba nini soki eza savoir vivre te? Je vous aime bien, bandeko na oyo ya lisusu. Bisous là-bas, bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka mpo na biso na bana na biso.